Merci vraiment papa, nazwi liputa. Azwi liputa ye numero eza kaka moko 817. Papa na biso honorable Tchatcho Mbala ya bana funa. Eh, biso bana futaka kaka Tchatcho Mbala eh, papa tozwi liputa eh, tozwi liputa. Merci papa Nzambe apambola yo kende liboso zwa. Po soki yo ozwi, toyebi ke biso bana futa to se retrouver. Merci papa. Babi candidat aza kaka moko na kati ya funa. Honorable Tchatcho Mbala numero 817. Hein? Babi na sima na présidence là oke na na na, na CENI o voter nani président ya biso Fatih Félix eh, Antoine Tshisekedi Tshilombo numéro 20. Na na kati ya national honorable Tchatcho Mbala 817. Bana funa oye! Oye! Bon, merci na Bala. Bon, nga c'est la première fois na nayoka na mosika ndenge napusani pembeni. Merci na don merci na nyonso osali donc nzambe asungaka ndenge ezokende ebandeli bien boye esuka mpe bien il faut eza mpa na ye merci. Vedi vedi Josh Mbala nde makambo 817 nde makambo toke totali totali wana na national national Tchatcho Mbala nde makambo bayi vote Tchatcho Mbala 817 tobosani te tosotali pembeni numero 20 numéro 20 numéro 20 nde makambo vote ai topesi makambo makambo epesamela yo vraiment vote Tchatcho Mbala nde makambo. Papa ye nzala esili papa ye nzala esili babi na kati ya funa 817 Tchatcho Mbala honorable eh biso tolala nzala te papa tozwi ya biso yango nzala esili tala elamba na kati ya funa 817 tobosana te 817 Tchatcho Mbala papa ye nzala esili yango oyo nga nazwi yanga te yanga yango oyo yoka apolo yoka liputa merci papa nzambe asunga wumela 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 817 toke ah oui balobi vote numero eza kaka moko na funa so boyi osali mokili na mpo biso tokovote ye akawakao Tchatcho Mbala balobi ye nde numero 817 babi ye nde 817 ah ouais oui bo comprendre donc aza tellement na motu ke aobunganga azokende babi kanda azaka moko molobeli ya funa bovote papa oyo osali biso mpe retour eza makasi donc vandaka wana liboso ya mesa de vote donc vote kaka 817 817 817 et sans oublier hein, numéro 20 numéro ezaka moko eh, président akanga makambo président akanga na ye mo te tosuki wana bino moko bomoni oyo eza likambo kutu ya okende gauche droite te numéro 817 babi Tchatcho Mbala honorable tabana liputa nazwi tika tia moto komona liputa na ngai yango oyo otali su varese e eh, papa nzambe asunga yo le na okota kaka na bureau ya vote nateli kamba moko babi Tchatcho Mbala Kashogi honorable 817 nazwi yo mbala moko wumela vanda na bwende bamoyeka nde ezana oleki mbala moko yo elikukuma te yo mbala moko oleka mposo yo ozwi biso mpe bana tosepeli papa azwi donc tokolia bien tokosepela na papa papa bonne chance na yo yango wana liputa nanga yango oyo 817 tobwaka mopanzi ye moko ya Fatih Beton numéro 20 donc bowumela ya bino yango wana kudete ta papa chacho tidindindi ai kudete ta papa chacho tidindindi balali oyo olala makasi babi papa chacho nde makambo funa nde eyindi eh, yo olala etali yo eh, tanga yo koto mama bango eyindi ai likolo nango polo bovote papa chacho numéro 817 etali bino ya coup de tete papa chacho aya mabe makasi biso soka nsima leka boye leo tolala te mpe toyoka te makasi papa bonne chance toyebi ke ozwa nga na bureau de vote 4 nga da naza kati naozelaka na vote papa chacho numéro 817 ai merci. Babi mokolo yango ntango olamuka na ntongo obrose bidi sokolo elongi no bien boyebi elongi ti so oza miso ekufa okovote te fo omona osokolo elongi no bien ntango okoma liboso ya mesa nimero eza kaka moko 817 817 na nkombo ya Chacho Mbala. Ebobosana te Chacho Mbala papa ya biso erataka te. Namoni oza mwana Nzambe mpo nga nga mpe na ya Nzambe, donc lokola nga aza ya Nzambe papa zala kimia esika oza vamela mapi oyebake ekorata ta mokie te. Merci na osali na obosana te 817 e nazwi liputa nabeta na nga bale te me nakokoma joueuse papa okomisi nga joueuse nga nakokoma obeta bale nazwi varese ya bien 817 merci papa. Tondolo e tondolo, Alia tondolo, e tondolo, Alia tondolo, ba voisin baza na zemi ya papa Chacho, Alia tondolo. Oyo momona esengo naza nango, veut dire nayebi ke obima, ntango obima biso bana oyo tosepela. Vanda na yo 817 wumela ya yo kutu ya likukuma te, ba voisin nde ya likukuma mais ya yo ya sire. Bon, tobosani te na président na biso number one, président Fatshi, nayebi ke ye mpe abima. Papa vanda na yo na kitoko na yo na numero na 817 ekende kitoko lisusu makasi na vareuse opesi nga nabetela yango bale. Nouveauté Chacho Mbala papa eloko ndongo osepela no makasi na pose ozokende na parlement sans intérêt mpo oza na nyonso oza ya kobonga e yo ozanga lisoso muchele wali sombe loko te ozanga lipona madesu eloba bayombe na ndimi te oza molobeli ya bana Nzambe atika oke liboso bamisu baoke parlement avec intérêt mais yo kombo na yo sans intérêt mpo na ngai mwana yo napesi yo kombo eh, sans intérêt mpo ozangi eloko te nini dushi ndako nini yango ozangi eloko te papa kende liboso peuple tobosana te 817 Chacho Mbala aza molobeli ya bana ya kokende na parlement mpo alobela biso eno mpo aluka ba afandaka na lupango ya famille te te ye aza na kobonga te biso tokenda na ndako nde toyebi nayebi nayebi nga nayebi j'ai envie même de pleurer ayebisanga bi Gisèle nazokende nalobela bino natalisi ye nabi papa vote mpo na loi ya boye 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 abi j'accepte ma fille mpe trop simple humble sans oublier le numéro 20 le numéro 20 Fatshi Beton ayeba na ye makambo na vie abi bozala calme dans 5 ans akokaki kobongisa te mais arrange mpo na Fatshi Beton na ministère na nga nazwi saki ya loso ye nazwa bongo te saki ya loso tozwa kaka saki ya loso divisé par combien de personnes 4 personnes donc naleli fort merci. Ah, balobi to vote Chacho Mbala numéro 800. Papa kitoko boye pesa ye ba voix kitoko boye pesa ye ba voix ai naoloba mingi te bana funa bana bandal bana selebao bana bundu bana kasavu bana ngirigiri candidat aza kaka moko papa Chacho Mbala kashoki hein babi numéro 817 817 to vote papa papa ayeli biso makambo ya malonga papa ayeli biso maputa kitoko boye papa ayeli biso bavarese boye papa nabi varese oyo na olata yango na pantalon ya jean babi dimanche na oyoka te na basket ya solo e papa ya boye tozwi wapi o papa bajeune boye obiko toza ya bajeune toza ya bato nyonso na ya bamama na ya batata na ya bakoko oza mokili mobimba papa yo osalaka ya biso to vivre papa toyebi kaka soki oleki biso toyaka na nsima na yo nasepeli yo bana Molobeli molobeli na biso ya funa papa Chacho numéro 817 yo kutu erataka te moto ya kimia yo vraiment umela umela taka muta sa badiama na kimia eza yo papa omoni yo oza ya biso ya funa. Numero 817 papa. Neti nga na vota yo. Libota na nga na ndako. Donc nde baza na bayebi deja ke bazo vote papa na biso numero 817. Yo erataka te papa wumela. Vanda na ngwende na yo Ah, Chacho Mbala Kashoki mingi mingi 817 mingi mingi 817 bobosana te Chacho Mbala Kashoki député national Chacho Mbala Kashoki ah Chacho Mbala ici de vote 817 817 nakomi na joueur okomisi nga joueur Chacho Mbala ici de vote yo 817 esi tovotayo Chacho Mbala esi tovotayo 817 bobosana bavue bana funa je dis que tosimba na maboko tosoutenir honorable na biso Chacho Mbala na numéro 817 député national tosimba na bana tu ya funa maboko boost afe na biso Tchatcho Mbala abima po déjà ya déjà ya kosimba yo oyebi leve Tchatcho a créa ba emploi ntongo na Congo donc aza motu nde ya kopesa vraiment chance donc topesa vraiment chance to voter vraiment massivement conscience na biso mpe esala bon mpo nga na vote vie noke mpo na liputa noke mpo na polo mais mpo nalongolaka déjà chômage depuis dès le bas âge nayaka na kutu mwana moke naoyoka mais ti lelo mpe vie azali donc topesa ye chance tosimba ye totia force akende liboso Bana toi funa micho esala obosana te numero 817 honorable Tchatcho Mbala respect. Balobi bamantembela nsima ndako babotami ebele basoso ya mboka babotami ebele onga na kati ya funa naza circonscription funa babotami ebele me moto aleki kimia aza te po balobi kimia aleki sozacom na molai donc ateka diama na kimia aloba na kimia epuis tokovote ye mpe na kimia nga libongi la joie navote yo mpo nayebi ke yo nde oyebi diama esika bavoisin bato bandoki bapaya bayiba biso diama ndenge yokende na parlement seke diama turo na congo ekosopana ebele epa na yo na ozanga 14 karat ya diama eta nde nakomosepela na diama ye 817 chachombala balobi baloba yo avant bayemba yo avant donc rien à dire eza kaka na kati ya parlement kozala lokola bato balobaka te kobeta fimbu babeta fimbu mais kimia na yo esengo bana funa mpo na nga osulekaki deja osa 17 na ntongo vote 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 chacho mbala kaso babi na funa deputaka moko chacho mbala numero 817 lelo ntango naolala lobi ntango naolamuka mbangu ngai wana na biro nake vote chacho mbala numero 817 eh. kobosana te chacho mbala ye moko papa moko bien na ngai yango liputa na zwi yango avarese na zwi papa wumela obimano deja banda kala deja obimaki deja yo hmm, naobangelo tobimaki deja chacho mbala ye moko Ye oyo moto tozelaki ye oyo tolotaki yango na ndoto. Merci papa, tozwi liputa, tozwi varese, balobi numero 818 molobe. Ye oyo moto tozelaki ye oyo tolotaki yango na ndoto, losambo efuti ye oyo. Merci papa, tozwi liputa, tozwi varese. Oyo ye moko papa Tchatcho Mbala honorable molobeli ya bana ya Funa balobi toza na kondima okozwa mpe tomoni yango deja na ndoto okozwa jamais orata baoyo bayaka badecevoir biso bongo yo toza na kondima tokolonga elongo na yo merci papa mpona oyo osali mpona biso toza mpona yo lobi biso kaka boye 817 kaka boye toza ya kofungola misu bakosa biso te lobi toza misu ka mm, ka mm. awi ah nazaka na kandida na nga moko oyo nga naponaki ye ko 817 Tchatcho Mbala Kashogi moto ya kimia nakovote ye na kimia naobanga te naobanga te mpo nayebi na sire na ye aoleka na ye pepela mbetele. Na nga na nanga na eloko ya koloba te. Nake nanga kote ya présidence. Eh, Fatshi beton. Nana otombola beton kokoka. Beton basombola yango na bagri na bato ebele. Fatshi kitisa dola tomona esengo. Fatshi ye, Fatshi ye. Fatshi bongisa social toyoka esengo. Fatshi ye, Fatshi ye. Fatshi beton. Ngai naponi yo numero 20. Bana Kin, bana Congo, bana Tufuna, balobi numéro yango tozelaki yango oyo 817. Veut dire que honorable Tchatcho Mbala Kashogi Bambongo, honorable Tchatcho Mbala Kashogi Bambongo, kuna mobimba efite kuna oyo deja banda na première tour. Alors honorable, nini soki koloba lisusu ya kobakisa eza dino honorable, merci na ndenge ozosala mpona bana Congo, parce que nanu oleki te, deja tozomona likambo ya makasi boye. Bongo soki oleki, basi na biso bakozanga kolata te, e ekipe na biso mpe ekozanga nango valise ya kitoko boye te.